Congolais Panda. Oh, Congolais Panda. Congolais Panda. Azuli kanisi ya malamu pona kosepelisa bana mboka Congo. Congo Lipanda. Asalili bango Congo Lipanda. Kaninga pona kuyeba histoire ya Congo. Landa Congo Lipanda. Fidèles internautes, bienvenue dans votre magazine que votre humble servante présente pour vous, Myriam Menguel, la valeur sûre de la presse congolaise, la petite sœur de Yajézi, la beauté chic. Voilà, je suis encore devant vous. Kande Naef Sarabino, vous allez toujours scotché na Congo Lipanda parce que Congo Lipanda n'est ma solo, Congo Lipanda n'est ma kambou. Oto la kisara awa nil par ailleurs au mon oncle kana Congo Lipanda. Donc ko banda te sans que na remercier nzambe o apesinga pema o asali grâce que na za suna bomo bomo na ngana banda kuna bino. En tout cas merci à toi Seigneur Jésus, merci à mon boss Jimmy Bambote Bele bisiko zali et merci aussi à celui qu'on appelle Nanou Mozinga. Là je vois mon vieux Claude Bokingo depuis quelque part et Jeanne de Campo dans depuis Italie Bambote Bele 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 on a vu que vous avez vraiment été belle. Vous avez déjà parce que ce que vous avez dit, moi, ma mère, Myriam, est déjà, vous avez dit que vous avez dit bandi. Mais vous avez dit que avertir avez dit que vous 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 avez dit que vraiment, avez dit parce que nous sommes là que pour faire plaisir à vous, vous qui êtes vraiment chers, Namis Nabiso, Bozaba Bijou Nabiso, va téléspectateurs, bah internet au Bolanda Kabiso, vraiment. Donc, Nazan la considération ma kasi. Donc, Nazo considéré Bino ma kasi parce qu'il n'a l'ingra Bino. Po ba maman wana na rubanga ba ngote po mutalamba ba toza te. Non, banga ba maman wana te mutalamba ba toza te. Donc, le quoi m'talamba bato atenga na roluba vérité pour na kouede bandiko na biso pour na kouede baninga na biso ebele bazana kate ba makambo ebele. Je crois que lelo liboso na ngai bomoni vraiment ba biloko ebele toa na pepsodan, toza na rapèze, toza na vaseline, toa na citron, toa na oignon pour na oyeb sabino ke lelo na e vraiment ko lak sabino. Batu nyonso na ye kolaksa ba mama, na ye kolaksa ba papa, na ye kolaksa bilenge. Lelo na ye pou na kouche nyonso, tout vraiment. Donc, na pesi vraiment merci, merci, merci à mon vieux de Campo depuis Italie, Bambo Tebele na yo. Pourquoi pas aussi à madame, quoi, madame de Campo, gros bisous à toi aussi. Là, je vois celui qu'on appelle Herman depuis Paris, Bambo Tebele. Donc, vous avez vraiment belé, Bolanda Kangaï, ba Joe Maliki, Bambo Tebele. Hein? Vous avez vraiment, vraiment. Ebele mon vieux Robert Koy, mon vieux Adedan Robert Koy Limbungu donc bambo tebele bisi koza depuis Paris. Voilà bomoni vaseline et loko vraiment te ekolobela lelo na kati émission na biso ezali vaseline ba o nyo surtout bomoni eka ko accompagner vaseline et ko accompagner vaseline vaseline na batu misu ba ben ango gélantine de pétrole misu ba ben ango vaseline misu ba ben ango gélantine de pétrole eza na misala ebele o esalaka batu misu ba sela ango pona ilongi batu misu ba sela ango pona makolo batu misu ba sela ango pona ba l'œuvre eza la secte batu misu ba sela ango pona ba cicatrice ba sela ango comme crème ya massage donc même si ba sela ango pe lokola démaquillant na si bolandi nga bien. Mais na komekano un peu kozonga moi si ma parce que na zwa ki ba question ba suggestion et ba ndeko ebele o balanda ki biso l'autre fois tante lobela ki miel en tout cas na zongi moi si ma po Natal Sabino na lobaki te ke o tuta si o tuta comment je peux dire o tuta tangawisi na citron non na lobaki o kozwa jus ya tangawisi soki oza na posa ya tangawisi ya jus ce qu'on a pressé au salaire yango papa va salaire yango pe une heure avant match hein o ezaka na zonga ka moi si mamuke pona ba papa na lobaki ba salaire yango une heure avant match avant ma solo au salon une heure du temps
ba papa ba mama na ba ki 30 minutes avant ma solo au tiel miel na on a coton pour être sûr que coton wana et au petit miel na kata nzoto au tiel miel na on a coton donc il sala vraiment très très bien ba papa bo kinga na ba ki te bo 5 tangawis na ba ki tout a tangawis na so que vous a pressé te ko ka usa tangawis na yo tant au kauka mama nikeli nikeli yo aussi poussière tangawis ya no kumusela aussi lutumi balé ya café au sangisi na citron na miel so que vous a pressé dans le baki au tout dit tangawis au tie mama imuke potango ko finango o bimsa yo ji ozo pe de cuire à café ya juana au sangisi ndeka na le baki merci voilà na si mon vieux Claude Booking au comprendre nga parce qu'il a qui question na yo au tunaki nga depuis quelque part ya wana zongi sima po bande ko pe msusu batali bazu explication bien te ba comprendre pe na obaki na koya supo na relaxa bino nini obokoko sana ba poswa tangawis me wana buzela non pour leona ina makamu susu ya kitoko ya kanu class kanina lubaka ya wao wao ya somo somo donc na ina ngwe suli lukwa non lukwa ba mama na mtalamba mtate ngapi na kotika te kosunga bandeko parce que ebele toke nilo ko bebisa ba mbongo na ba hopital toke nilo ko bebisa ba mbongo par ci par là mais tandis que ba remède abiloko ezo tungisa biso eza na opeka liboso na biso toye barate. Voilà, na baki pour le pied to bandana nu na mkwalelo to lobela nanu pona elongi pona mabele to kolobela pe pona banduta na pona makolo loto za 4 points loto na 4 points et to kobana pona elongi ba maman ebele to za un problème ba misu na bazan pona ba bouton ba misu bazan problème ba graisse ba misu bazan ba problème et longue vraiment ezaka mon longue moi s'il faut za la moi ma futa et longue moi s'il faut za la bien tant moi ça télémi le bosso batou batou ba mona ke o ezam moi si muta télémi misu baza ba point noir misu baza ba bouton ba donc ba bloc mon ya bien te ma biso ne longi mingi mingi misu ya la biso a partir ba ma futa to salelaka misu soupe otokaki o ba ko zo soin na ote après ko toka ba conséquence vraiment ezalaka vraiment moi mingi et vaseline erwana e weya ko intervenir na ndenge nini tozana posa ya vaseline pona batu bosela ngo pone longi tozana posa vaseline ya oze okosunga biso parce que o ezava ma bureau na biso ya cabinet na biso bisikato ya marabatu o bayaka na problème ma po ya banini ya banini ya oze oko ede biso o permettre biso tozwa kuyere a souper to laksa batu kuyere a souper. Ouais. Voilà, merci beaucoup. Tolobi pona ba ibaza posa ba sala yango pona elongi. Yo mama ozana problème ya ba graisse, ozana problème ya ba bouton. Okozwa ba lutu o mi balé ya vaseline. Vaseline yango, misusu ba benga yango na ba kombo misusu. Koko sala vaseline n'importe quelle vaseline na kombo ba tie yango mais yo zaka na posa ya vaseline. Okozwa lutu o mi balé. Notez bien, je dis bien pour na bato bazana ba bouton, ba graisse, ba point noir ne longi. Ozana posa de lutu ya vaseline. Ozana posa de lutu ya vaseline ou bien soki ezana ngo mingi te, ozana ba bouton mingi te, quelques boutons bimio, ozana pe na posa lutu moko ya vaseline. Lutu moko ya vaseline osa osangisi na lutu moko ya citron. To ape na citron yangoyo. Na me makapona la xabino to parce que ba tumsupe koza ota la biso ba oye bate ba citron za ka ba sorte belé oui to na ba citron ba sorte belé citron a miké na la xabino l'autre fois pona ba ndeko ba bima sola mapeka pona la xabino ya muké wana o citron ba benga ngo awa na kongo to benga ngo muno kwa ngando yango nde to chaka mingi na babiloko to chaka pe mingi yango na ba soto zo sala ba tozo assaisonner biloko to chaka pe mingi citron o oza na posa lutu moko a vaseline. Vaseline na biso yango na posa lutu moko ya vaseline na lutu moko a soupe ya ji ya citron en plus o zape na posa ya capsule moko ya vitamine E na sir ba tebele bo vitamine E te kama na ona ba pharmacie en tout cas o abiso nde sili tellement lobi to sala ki batu ba commande na bango to si vitamine E a na kongo to benga yango efficial ezaka vraiment na ba kombo ebele vitamine E ezaka mo mukie boye hein, na kati ya nini ya capsule nango ezaka mukie transparent soko pasole yango okobimisa
huile moko ezala na kati wana yango ne vitamine E. Ozwi capsule wana moko opasoli osangisi yango sali mélange. Tango sali mélange ala si oke mélange na osala ngo très bien. Obandi ko mélanger citron na yo, lutu moko vaseline na yo na lutu na vitamine E na yo moko. O mélanger ango, mélanger ango, mélanger ango. Mais pone longi ko kipe suko baksa concombre. Soko za citron te o ko sala concombre. Concombre ou tout chaka na pondu, donc tout ça là on peut makambo ebele. Ezaka pe très bien et soignera pe longi. Ezaka te maman o kende ko wele loko mundela sale liyo o wela nanu eh mais bi singa gommage moko eza kuna yo poko ko sala gommage na parce que o nyonso na ola ki so eza déjà gommage ya on coûte ça très puissant par rapport ya ba auto ke na ko bebe sa mbongo ebele $30-$40 mais oyo moko sali yango o ko mona action nango maman papa nabi ki ubenga nga parce que problème ba bouton ezaka pona ba mama te problème ba point noir ezaka pe pona ba mama te eza même ba papa pe bazaka na ba bouton ba papa pe ba point noir et surtout ba papa mingi bazaka mwa bilongi na ba e komara mwa ja parce que mingi ba kokozwa so elongi na bango te bo sala yango nazo bandela pour une meilleure audition na lobi pona ndeko za mposa sala yango pona elongi okozwa lutu moko ya citron ozwi lutu moko ya vaseline ozui vitamine E moko opasoli yango osangisi yango sali mélange bakola yango chaque jour na butu avant olala osokole longi nao très bien osassure que elongeza propre ko pakola mafuta te yozwaka solution oyo sala kiwana pakola yango chaque jour na butu avant olala mama okubenga biso opesa vraiment kongo lipanda merci olo ba en tout cas Jimmy. Merci vraiment pour l'initiative ya émission wana parce que le loto mona ba chroniqueur ebele ba lingi kaka kokima na makambo musique boye non mais tandis que makamba malamu ezali auto occupé ko édifier batu ba tebele ba négliger kango vraiment Jimmy azwa ki likanisi pena ki to lobela kango nde yango bozomona mona mama Maria avec Mayele nyonso ngape na kenra pe ko yekola quelque part parce que mutavo banda ko enseigner batu yo pe ba enseigner kio donc ngape na kenra ko yekola ndeto sape kabine na biso pona ko salisa bandeko ebele bazaka kata ba problème wana lobi pona batu o bazaka posa basela yango pona elongi e ba mama ebele lelo boyebi ba papa bakoma olinga mosaza na mabele ba papa mingi balinga mosaza na mabele mama yozo landanga ozana problème libele no kauka komona no pasité ko bebisa no mbongo te na chirurgie esthétique batia implant ko bebisa na mbongo te mwana mama Maria elle est vraiment solution parce que mutalamba mutate pourquoi mutalamba mutazaka te ngai na opesa solution mama yo za poso ya libele no za musuni libele za makasi libele za kitoko okozo ape lutu moko ya vaseline ozi lutu moko ya beurre de cacao ete kamarana ngo parce que ebele tozo ngo to tchaka ngo na mbebo bele vraiment to somba ngo soko keka bisika batekaka ba beurre ou bi oza posa beurre de cacao okozwa ngo lutu moko a beurre de cacao lutu moko a beurre de karité kutu toza na biso nango awa mais tema eza ba commande bandeko ba pesaki mbongo mweto zwa ngo to sala ngo awa izate mais beurre de karité na asiba mama nyoso boyebi yango okozwa pe lutu moko a beurre de karité ozupe lutu moko ya osangisi yango na lutu moko ya beurre de cacao wana sina lobaki yango et osali mélange na yo osali mélange na yo oza sur pena ki mélange na yo na kati nango otienyo sa onga na tangi vaseline beurre de cacao beurre de karité osangisi yango obandi ko balusa yango balusa yango basa osali yango penza solution okanenga na lobi o aplika kango chaque jour tongo pokwa na mabele nao yo mama mtuta posa libele vimba libele za musuni ba mama biso pe misusu oboti mabele komi chaussette mabele lali donc vraiment et ça la rama pas si quoi pour moi c'est bon libele za musuni moi c'est bon libele za na vitamine n'est pas ma bijou kalombo zola na biso depuis Bruxelles bambote be na yo pourquoi pas ma petite Patricia bambote be Debora posé belé Debora Mulamba j'écris demande toi bambote belé na yo pourquoi pas aussi à ma grande sœur Hortense Sakopé wa depuis Paris ma bisou belé na yo Jean-Marie Belanga bambote tebele boza penza ebele boza vraiment branché parce que makambo ngana olobela e ko sunga bino tant que bando ki bakade bakom de jacques oloba mwana yo loko biso to liela ka bolela ka oui mais nga fi pona sunga bande konanga parce que ngana ngai nana ngazulute ka bazulune mtu abeta baninga na bamba noir
Dans le cas ma mère a balamba batouté on relaxe abino donc osé azava vraiment derrière bilili poto sunga ba mama ba ba kuyé ba nasi bolandinga bien ba mama oza na posa mabele na ye ekola mabele na ye e ya minene vraiment et voilà toke na troisième point eza eloko o etungisaka ba mama nyonso ba mama e naso ke wana pena mutaubo yango azate eza eloko etungisaka ba mama nyonso mama so okomi na zemi libumuno esalani tant o kwandi libumu supe ozaka na erreur tellement mukusa wana esalaka batu okomo kwanda libumu après accouchement mama omona tam so ozaki no libumu bien okomi na nduta na libumu oye munene eza ya normal eza lo bwaki bwaki ndute ye opakoli mafuta moko elingi ote ndute ye tant mususu ola ta trop bilamba serré oza muta munene ndute ye ya mwana ba papa bomona témoin so abimi nduta salité non ndute ya pona salité te na se karabande ko na biso miso ba sela ba tu ba kisi pona ko attirer ba tu abi ko za ndute ya ko za salité neva moi si so kala nduta ezate kala salité ndute ya kala makam ebele ba mama après accouchement ndute ya ka mama oza munene ndute kuya alors remède ndute za nini vaseline ka o ngana simbeza très efficace pona nduta oza ape na posa ya lutu moko ya vaseline oza ape na posa ya susu ya lutu ya dentifrice ya omoninga na yena dentifrice oze kozwa ngote pona publicité na yena dentifrice na si n'importe quel dentifrice oza nango yo ozwa ka lutu moko ya dentifrice ozui litungulu moko n'importe quel litungulu eza litungulu rouge eza litungulu pembe to epe na litungulu na biso pe yango pona olaxa bino oignon na français babenga oignon ozui litungulu siko pozwa mai nango ko sa nini yango moyi na ina rapese yango moyi na ina rapese na ina rapese o kata litungulu na o bien o rappelle litungulu na yo tango ko rappelle litungulu mama yo moko omona ke ekobimisa mai ebimisa mai tango ebimisi mai nde okozwa mai wana ebimina litungulu na yo o mélanger yango na vaseline lutu moko o mélanger yango pe na dentifrice na yo o sangisi yango et puis o bandi kopakola yango bisika o wapi yo oza na banduta en tout cas ba mama soki o saleli yango je te dis ngai pe wabino na bino banduta pona pe mama na na mwana na na bana je suis mère des enfants on a baka mwana ma mari ya mère des enfants nga mona salela yango pe na mona solution kitoko donc ozuka ka litungulu na mama o rapé yango mais ezala mwa munene o tozuka poto laksabino ke tozana besoin ya oignon ozu litungulu na ya munene o bandi ko rapé yango tango ko rapé yango eko kita na sani yemo ko remarquer ke eko bimisa mai mai wana eko bimisa ozuka ka cuillère a soupe moko osangisi na cuillère ya soupe ya dentifrice osangisi pe na vaseline nayo o mélanger mama o bandi ko appliquer bisika banduta e bimelio en tout cas mama o kopesa biso raison papa pe bozaka pe na problème banduta po ba papa minene pe ba banduta wa munene banduta na sama peka o sala ki produit donc ino ne mission nduta papa yo pe salela donc vous a déçu te kozala vraiment décidé parce que onyo sonora la Xabino ezate na charlatan na ezate ke na solo ba makambo na maîtriser te non na solo ba makambo na sala ka ba tout solution monani soki na ye ko laxango bino boy parce que za na lingi bino et wo pe sa pe merci na Congo lipanda pourquoi parce que ba lingi to sunga bandeko Elaka te en soto ki ma derrière ba musicien non musicien za bien mais ce qui fait que muto za la pe bien et se ngeto la ksa bandeko bile o bazan kati ya ignorance et quatrième point ezali bongo po na makulu ba papa ebele bozaka na problème ya makulu ba papa ebele bozaka na problème ya makulu na ba mama mususu pe ola ta sapatu boye soko longoli en tout cas muta o respirer te oza makolo makasi kolega kutu mutu asala bilanga na ngwele pa papa okutu balona aloso tamsu ba bia yo makolo se panzane katani katani lokola mutatambolaka 500 km à pied chaque jour mama papa komitungisa na ote mwana mama Maria yeli o remède wane zani tozana posage ya citron
tous à pousser à gérer citron, tous à la pousser à vaseline. Donc, tous à ici en go caca. Voilà, tous à quand la pousser à citron à vaseline. Voilà vraiment oser à Oyeb Sabine parce qu'il y a mes caca en go. Merveille par Oyeb Sabine pour mes caca en mon an qui toco, qui toco, waouh, waouh, somme. Voilà, nous carrément. J'ai un citron, au vaseline, au sanguis, au mélangeant au kitoko. Au sokoli, ma kona, très bien à pourquoi avant au lala. Au pakoli, vaseline, wana na citron, na ma kolona yo. Au lati ba chaussette, papa. Ça là, yango, pendant même une semaine, à pamba yo moko, pe sa biso raison. Au ben, à pendu obite, en tout cas, maman, merci pour l'émission, yo. Merci pour la nyon, surtout, au vraiment, au zoloba. Surtout, dans l'axabino, et là, parce que tout le monde mingi, et là, parce que tout ça, pour ça, beau, ça, là, bien, pour bisobe, tout ça, là, na essengo. Donc, là, pendant la moni, mon vieux Bernard Siasia, depuis Bruxelles, bambo tebe, na yo, pourquoi pas, aussi, à papi Choleng, encore, ici, kozo, landa, bisoto, pesio, mbote, ebele, ebele, Patrick Schengen, donc, bambo tebe, na yo, Stan Loupé, mbana, pesio, bambo tebe, si, Sylvie Muzinga, Sylvie Kifoum, na pesi no bambote ebele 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 Zuli Zulema, Gillette Muzinga, Rod Muzinga. Donc bambote ebele ebele na bino na bosa ente mon vieux Willo Mondo, de gros bisous à toi et mon vieux Anice Pedro. Bambote vraiment ebele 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 ebele. Bosa la o nga na ebisi bino na journal elo na yaki kaka pona laksa bino 4 makambwana na bandi na bino na laksi bino. Ba o baza la posa elongi na bango ezala propre te yo kokende ba o baza la posa mabele bwansko ya basi ba na posa baza mabele minene na laksi bino na laksi bino ba o boza na posa makona bino ezali ko bima solo etika solo na laksi bino vraiment donc vous allez toujours brancher na magazine na bino oyo vraiment na yebike bolinga yango mingi toza wana pona bino esika bomoni mabebe komeli biso to bongisa bisika bomoni malambo encourager biso poto kende susu libo. So, donc tozawana teka poto bana bemba x musicien bemba non tout en angote wabi les goûts et les couleurs ne se discutent pas donc mutu musuta musu ya misana na ebongo biso to na biso ndengo tokokota makam na bango te vraiment vous allez qui ebele vraiment ya kolobeza ya koloba ezali mais parce que la télé ezakali kambo ya ngonga toyibaka ke tango bande ko bazali boso na biso to yebisa ba mama makama malamu ata pendant 15 minutes po ba sepela kwa kandi nga lobaka ba me wana mutalamba mutate mon vieux Robert Koy nanya ko lamba ngai Herman depuis Paris ba mbote bele na yo vraiment nanya ko lamba nga jaja balamba nga ngana bimisi na ngai ondenge bande noso ba banyoso ya kukwe ko bimana poisa yango vraiment na bimisi yango na poisa kwa na rappelé pour avoir besoin biso na moi retal le tout le bien de vaseline tout le bien que vaseline est ali comment exact crème au yo bato basali la kango makambebele même sous basalaka en plus pe pour na ko kol sa basili ya misu ba mama wa secret ça bilo bien nga pona ebisa bino parce que ana l'opinion na ebisa bino nyon sote pour msus pe na bomba ka babia tanga nga kuta o former bana ça ma ele nyon sote devonbe moi ma Maria tant pe na bombaka ba mama bobe nga inbox en tout cas tout solo la bien bon c'est pela vraiment merci beaucoup à celui qu'on appelle Osé qui était derrière la caméra. J'ai dit merci à ma fille Valencia et pourquoi pas aussi à Pamela Polo la qui me suit depuis Allemagne, Fanny Polo la mbotebele na yo mon bokilo papa pati hein, donc Moussa la nzambe mbotebele Chana mbotebele na yo. Je n'oublie jamais papa Blaise Chanel depuis Irlande de la part à maman Bélange, donc mouté maman Bélange n'a pas su bambote belé et belé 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 vraiment sans oublier Karine Fata qui la patronne à Balobi maman sociale bambote belé na yo. Marcienne Diana Genovic, je vous aime, je vous retrouve dans une autre numéro, restez branchés na Congo Lipanda parce que ya boebozi wapi parce que Congo Lipanda va ban raté mutalamba mutazate. Je vous retrouve dans une autre numéro, restez branchés sur Congo Lipanda, bye bye. Congo les panda, Congo les panda, c'est tu y pas na mouka Congo. Jimmy a choqué, Azuli kanisi ya malamu pona ko se pelisa.
banambuka Congo. Congo lipanda, asali libango. Congo lipanda, kaninga. Bona kuyeba historia Congo, landa Congo lipanda.